Alandi kokuta msumo kwa mwale lopo ya kopesa bino sangwa lukota ilingala otufungoli yango na kwa islam note kwa sambi samatope prose ya bato baye bazalaki elongo na mwana mboka korne inanga e koba kisusu mwale mwale lo ya jeudi 25 juillet 2024 nangambo ya prison ya ndolo na boye tokotali sanabino lolenge moko ya bakange mindenga bete kilokole na bilibie va rester là-bas malheureusement. À un moment donné, il y aurait des audios qu'il va faire à la contre de mon commandant. Siégeant en audience foraine à la prison militaire de Ndolo, la cour militaire de Kinshasa-Gombe a repris ce jeudi l'examen de l'affaire Corneille Nanga, ancien président de la CENI et dirigeant politique du mouvement en politico-militaire, l'Alliance Fleuve Congo AFC, ainsi que 24 autres prévenus poursuivi pour crimes de guerre, participation à un mouvement insurrectionnel et trahison. Devant la cour, Eric Okuba, surnommé Malembe. Bolimbi si bandiko balandi bokoko ba bongo na kolanda bolai bwa sango boye obileko bizali koya na sango mosubwe bate na nzela ya bokuta ni tope audience publique et selma ki mokolo ya mardi 23 juillet 2024 nde bazuzi ya cour constitutionnelle ba ebaki bongo na kobimisa arrêt tope mokanda ya kondima règlement d'ordre intérieur ya babongisi mbe ko tope ba sénateur yekolo Congo démocratique tolanda bolai bwa sango na bililibiye. Règlement d'ordre intérieur ya Sénat et cela qui bongo kondi mama et pa ya bazuzi ya cour constitutionnelle pour na kotali sate nanzela ya audience publique et yesalema ki mokolomo ya mardi 23 juillet 2024 ninguma moko di Kinshasa de cour constitutionnelle et ba ki na kobimisa arrêt et yetalisa ki ete basili bongo kondi ma règlement et na bosengel ke baté arrêt et ya cour constitutionnelle. Et si les bongo kobima si mana ba sénateur koye bana ko adopter règlement d'ordre intérieur na bango bo sengel ko baté arrêt et ya cour constitutionnelle. Et si les bongo kobima si mana ba sénateur koye bana ko adopter règlement d'ordre intérieur na bango uta mokolo mwazo mitope le 10 juillet 2024 et pa esus bo baté kondi mama ya règlement d'ordre intérieur ya Sénat na ngambo ya haute cour nde ekopesa makoki na ba sénateur banso komilengele po na koyandola na maponomi ya kofandisa bato baye basengeli kokamba bureau définitif ya Sénat wapi epai rapporteur ya bureau provisoire akobaki na kotalisa te esengelaki te mokanda tope arrêt eyeyeba na kobima yambo ya kokende na maponomi wana nde bakozwa bobele mikolo sambo po na koleka na maponomi mana na maso bosimba te mikano misato misili kozwama na nzela ya arrêt ya cour constitutionnelle ya liboso basénateur bakoyeba naino na kofandisa commission oyo ekozala na mokumba ya kolengele maponomi ya bureau définitif ya mibale ezali nde kobimisa linaka maponomi pe ya suka to pe mokano mwa misato ezali nde kofandisa commission ya kovalide bakandidature lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Bandiko balani boye bate tribunal ya grande instance ya Kinshasa Gombe bandaki bongo kosambisa uta mokolo malobi moleki batomboki baye basanganaki elongo na Corneille Nanga mpona kotia mobulu na ngambo ya monyele mwa ekolo na boye Flori Mbenga akobi bongo na kopesa biso bolai bwa sango boye likambo ya moninga asali ngai pe na sala ebuka baiki makolo tikato ebisa na bino te mokolo malelo na ngambo ya prison militaire ya Ndolo bazuzi bafandaki mpona kosambisa Corneille Nanga mokambi ya kala ya Seni oyo azali kokamba lelo lisanga ya batomboki ebengami Alliance Fleuve Congo AFC na bokuse kosambisama oyo ezali mpona bato 25 baye bafundami kati na bango tozali na Magloire Paluku mokolo ya Radio Kivu 1 mpe Delon Kimbulungu oyo azalaki moko ya basali ya kala ya Seni mokolo ya lelo bazalaki bato 5 baye batelemaki liboso ya bazuzi ya cour militaire mpona kosamba mibeko ezali kofunda bango mpona likambo etali crime de guerre kosangana elongo na bato baye batomboki mpe kosala trahison omonyele mwa ekolo Congo na nyonso bato ya mayele bazali komituna ndenge nini Corneille Nanga oyo azali mosika ne ngumba mokonzi ya Kinshasa bakosambisa ye na likambo oyo. Talantina consultant maison mwana mboka Bonheur Nzinga
amekaki koyandwana sika yango na lolenge oyo na mematali Corneille Nanga azali na bomoi jusqu'à preuve du contraire certificat moko ya décès ezali prouvé te ke konanga kufi azali na bomoi azali na partie est de coopérer azali ko causer tort na ba compatriotes na biso kasi mibe ko prévoir que ceux qui makambo ya iza a niveau ya l'état ba bengi yo oyé ko samba mais na ye moi ba benga ezali te de moni tango batangi extrait de rôle ou reprendre extrait de rôle ezali beaucoup et bimisi kombo ya bato so fe ba sambi sabango na maye matali di kambo ya Corneille Nanga tango batangi bato na yoso ba se rendre compte que ye na bande ko mamba na bande ko misusu baza ya ko kima de procureur a lobby bango fe ba sambi sabango na auto bengi procédure ya coutumance c'est à dire que ba ko sambi sabango kasi ba ko zala wana te moto ko landela bango ezali bongo défenseur ya l'état défenseur ya l'état ezali to bengi ministère public yende akopesa ndingisa akopesa makambo azali ko landela bango akoloba ketala mibeko code pénal na biso to pe code pénal militaire et prévoir etumbu ya makambo bande ko bako sala kuna na motango ya etumbu boye nde bako sangisa makambo na yonso akoya pe na ba elembo azana ba image yonso konena nga ko luba na ba video azana ba ba reference muso ako se referer na yango po ame makambo yonso liboso ya bazuzi ayi se bango ke ya solo makambo oyo mibeko e prévoir parce que bako sanctionner mo te soutenir mibeko e prévoir te mikambo mibeko e prévoir konena nga violer yango na ina bato na ye na sengi bo condamner na etumbu ya mokoloboi tribunal topé cour à kosala ba étude na ye à ko se retirer tango ba kokoma à niveau à plaidoirie parce qu'il faut que le baké konanga na ba bande na ye monsieur bazali awa o bakangi bango bande ko monsieur bakanga ki kuna ba yena bango bazali pe awa bango ba kosambisama parce que bazali awa ba o bazali te ba mamba na ba konena na ba nani ba ko condamner bango ceux qui ba condamner bango et que la condamnation par défaut lokole ya ko ndakisa ya mbongwana ezalaki wana makanisi ya maître Bonheur Nzinga na itali ko sambisa ma ya Corneille Nanga pe bato baye azali ko tambola na bango elongo bandi ko balandi na sango musubwe bate mokano moye ministre d'état pe ministre ya justice mwana mboka Constant Mutamba sil ko zwa pona biyamba pe ko luka ko yeba soki likambo tali deliverance elimbola ka penza nini nde ma soloma itozaki na yango elongo na basali na nzambe yango ba mokondi kincha sana boite ko ndenge babeta ki lokole na elobeli ya junior bolafa pe lola kinyamba Mikolo mwana mboka Constant Mutamba lokola ministre d'état ministre ya justice pe garde de sceaux azali kokoba na kozwa mikano ndenge na ndenge pona kozongisa moto nyonso na molongo pona yango boyebate mokolo ya samedi 20 juillet 2024 ministre Constant Mutamba abimisaki mokanda ya kotalisa te biyamba bisengeli kokabwa na espace ya 500 mètres pona kotalisa te biyamba mibale bisengeli kozala esika moko te na boye toyebaki bongo na kosola na evangeliste Emery Bandenga Joko oyo apesaki makanisima ye na koloba boye mokano wana ezali penza malamu pe malamu mingi mpe soki otala na ndenge mpe ezalaka ya baso wana omoni eglize mosusu aoza na ba instrument ya makasi koleka mosusu bayokana te mpe soki yesu azali obeka ye moko wana pourkui ne pas kodistancia mokano ezali malamu mais ngai nakokanisa mingimingi ezali kokende nano epai ya leta ekotala mikanda po ete neti biso l'église ya biso ezali église établi tozali na personnalité juridique mais na baeglise mosusu neti baeglise de réveil okolimbisa ngai nalobi te ke so baza na mabe ya mingi bazali mpenza na ba personnalité juridique te bazali na ba f nolande alors ekozala malamu mingi kolandisa nano mikanda soki ekoki malamu nde koya kotala me mokano wana ezali mpenza malamu mingi koleka po tokomona baeglize mosu ekozala ezotala na kaka boye trois eglize nayebi esika moko trois eglize me bango nyonso toyebi te soki ekozala ndini antuka mokano ezali malamu mpe eloko ezalaka mabe mingi soki ozwi mokano ya bongo okokisa yango te nzoka nde mosali na nzambe meklam bole ya eglize centre évangélique cité de gloire ayebaki na kobeta lokole mpo na kolimbola na bana mboka soki délivrance ezalaka mpenza nini yoka ndenge abakisaki oyebi lelo ntango soki olobela mingi délivrance bato bazomona délivrance lokola mosala oyo eza kosala aske bato baza na mpasi ya nzoto balongwa na mpasi ya nzoto nde baloyi bato bazwi délivrance or ke soki otali malamu
na sens normal ya évangile pe ya message o esengele te ya malelo ya Yesu Masia la délivrance eza apte ko consister à ce que moto akangola mana ba posa ya nzoto te mais délivrance eza li ko affranchir état d'âme ya moto alongwa na masumu au zwabo moye pa ya Yesu Masia ayamba Yesu kolo moko pe mobikis na ye ndesta lo tolobi moto wana azui délivrance ta kangola mais soki moto ayambi Yesu te moto wana azwa Yesu atana bo moye na ete azwa li batisi ya maite c'est dire moto wana aza délivré te atale lelo to pesie mbongo atale lelo to pesie bozu atale lelo to pesie libal to pesie mabota yeba ke moto wana to kangolete parce que délivrance et simba ka posote mais simba ka mde molim yango ngana lo bakatango nyoso ke soki délivrance et soki na niveau ya nzoto et simi elimo ya moto te eza délivrance eza soulagement parce que nzoto bakango ya kayango te mais nzoto ba soulaja kayango ne na ba problème lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana na sang mosusu bandiko banani boyebate wenze ya uzam oyo ezomi bongo na croisement ya balabala kulumba pe poids lourd et bebi penza makasi boyebate poto poto mai pe mabulu ezali kopesa bato kokoso pona koleka esika e na ata mituka ekomi penza na kokoso pona koleka esika e toyoka lokole na bilili bie soki ozali kotambola na balabala poids lourd okomi na uzam pona kokota na balabala kulumba okondima te tozwami na kati ya ngumba mokonzi Kinshasa. Salite epai, potopoto, mai, pe kaka na esika yango, bana mboka bazali kosala misala ndenge na ndenge. Bateki bazali koteka, basombi bazali kosomba, baleki bazali koleka, spektakle ya soni ezali kosalema na esika oyo na balabala kulumba esika ekutana na nzela ya pwalo. Bakonzi ngumba mokonzi Kinshasa, bazali ko mono to bazali ko mona te, esika oyo bosoto ezwi ntango molayi mpenza. Na eno kutu elanga ya kite, awe kuma kilo kola elanga oyo banzoku babundaki bitumba, poto poto na ndenge ya kosakana te. Na moya lelo, balabala oyo mitukile kakali susu te zambi, nzela ya kulumba e bebi makasi mpenza. Awa tokosenga na bakonzi hotel de ville ya Kinshasa mwana mboka Daniel Bumba pe edi yeli molangi ba mekanene kotala balabala oyo zambi makambezere kosalema awa ezali mpasi soki na tango yelanga babongisi balabala oyo tombula ekoya milelo na milelo ekozala kati nesika oyo zambi balabala oyo ezinda kama kasi penza pe luka kande bwato pona kokatisa kati nesika oyo na nyoso oyo tosengi na bakonzi ya Kinshasa batala balabala kulumba zambi na kati ya wenze oyo bakonzi bayaka kosomba mbisi ya mai kosomba biloko ndenge na ndenge tozali komituna bamona kasarite oyo te lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana bandiko balandi tokine na ngambo ya commune ya Limete mingi penza na quartier Mombele pona koebisa mnote bafandi ya quartier Ena bazali penza ko bika na kokoso esali bongo mibu ebele pambate ndako eye bazali ko fanda esila bongo ko zingama na singa ya lotili ki kasi moto akozola bango eyano ya malonga azali te toka lokole na bililibi Mombele ezali moko ya quartier ya monene na kati ya commune ya Limete. Kasi komona lolenge bana mboka baibazami neteni ena yenguma makondiki cha saba zali kobika na mwemwa lelo. Ezali penza kopesa pasi pe mawa pambate. Bisika biyeba kofanda kaboe bate. Singa ya lotili kitope kable elektrike. Eleka leka likolo pe misusu ekangema na ndako. Bongo misusu pe eleka bisika bato bazali konyata. Nzokande, efandeli ya boye ezali penza malamu te. Epa esusu boye bate, ezali penza mibu ebele uta bafandi ya kartye Mombele, bakoma kobika na lolenge loye kasi moto ya kolobela bango, ezala bandeko ya snel tope bakambi ya mbula matari, bazali kolobelo komoko te. Talatina, banamboka ya kartye ena batombola ki mongongo na koloba boye. Pasi, kuwa oyo bana tokoma kogunza ma bakozelaka mkolo nde muta kufi bayoko bongisa kuwa oyo te abasinga mwaete soki sinela zozela batu bakufa bongo ya kobongisa basinga nyoso na semi konyoso lelaka lokwa babombe awa basinga kabe ya snel
ezale kola mitsopoke o basundula o balingite ke batu bazana lumière puisque mumbele ezali boyete za quartier résidentiel et cause la salita ta mokolo mokote limete commune ya fati facture courante à 40,000 50,000 na modèle la courant boye puis o comment le roi goma tolembi cabine betera air nyoso tombe bembe ya a pour la singa o bande bande lo batile lo bayakate papa pour la lebi so lembi baningi matadi ki bale comme awa na mombele comme ça bato soki bakufi pour baye ko so solution ba bombe beta kana na boye bana mboka e na basingi na bakambi ya snel ko yanola na bosinga tope ko lukela bango solution na basinga e na résoudre biso ka oyo ba résoudre biso ka oyo ezambongo muke chaque fois que vous avez dit que vous à courant, vous à rambon à courant. Quand vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous dit que vous avez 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 maintenant, surtout, il faut coordonner l'extension et que la cabine à courant va monter ma malade pour que mon belle. Puisque mon belle est un belle, c'est qu'il chasse à mon bimba. Puisque courant, il faut se prendre partout. Pour qu'on ait un tel et la bise, on a dit Kambou, tel et la bise, on a dit Lembi, ma singa, bonjour les gars, on a dit Katani, il faut que ma mipanzi. Le collé à Congo, Ndakisa, Yambongwana. Ndiko balandi totika commune ya Limete petoki na ngambo ya commune ya Monga fula mingi penza na quartier matadi kibala pona ko talisa na bino makambo ya pasi pe mawa oyo bana ya kuluna basalaki epa ya tata moko eleka kiboni bonito kalokole na bili ya Florimbega likambo teli ko zanga ko batira mamala moto pe insécurité ngumba mokonzi Kinshasa ezali ko kola mikro na mikro ngumba mokonzi Kinshasa bana ya kuluna bazali kokoba na makambo ya mabe atako bakonzi ya bapolisi bazali kosala nyonso pona kosukisa bokasi na bango kasi makambo bakuluna bazali kosala ezali ya mpasi pe mawa tozali awa na quartier matadi mayo na commune ya monga fula likambo ya mpasi pe mawa esalami na ngambo oyo tata moko oyo alali na se bana ya kuluna basasaki lokola nyama kasi ya mpasi ezali te ba kata kiloboko ba longoli yango na nzoto somo mingi penza mosala oyo mbula materi ekolo Congo Démocratique ezali kosala pona koluka kozongisa kimya kati na mboka kati na kati ya mboka ezali na bato oyo balingi tete bana ya Kinshasa pe bana ya Congo Démocratique bazala na kimya na monyere mwa ekolo badongolo mission M23 bazali kosala bana mboka makambo ya mabe ya koboma pe kosasa bango oye ne tuka ya mai ndombe ba mobondo bazale kokoba na makambo ya mabe awa pene ngumba mokonzi Kinshasa bakuluna batelemi balingi tete bana ya Kinshasa bafanda na kimya talentina tobwa kimbela epa ya mwana mboka Jacquemain Shabani mondele mboka na kata gouvernement ya Kolo Congo asengeli kozwa mikando ya makasi penza pona kusukisa makambo oyo na ville province ya Kinshasa ndengeneli na kati ya kapital bakokoma kosasa batu lokola banyama boye soki ezali kosalema awa na Kinshasa esika ba institution nyonso ya mboka efandi bongo na interieur ekozala ndenge nini bakonzi botala malamu likambo ya bakulu na oyo lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Na sango etali libanda ekolo Congo Démocratique bandeko balani boye bate bato ebele baibaki bongo na kozali kama ya liwa na kati ya moske nekolo Palestine likolo ya bombe oyo ebaki bongo na kouta nekolo Israel tola na bolebo sango na bilili biye makambo ya bitumba oyo ezali konginda kati nekolo Israel pe Palestine ekomi na dimension ya mabe mabe penza na nzela ya bilili oyo tokoki kolakisa yango malamu te bombe utaki na ngambo ya Israel ekwei na Palestine na kati ya moske ya mpasi pe mawa ezali te bato bazalaki na kati ya moske kosambela mikolo bana mike basi na mibali bombe kuti bango na kati ya moske mawa
dengi bozali komona ndeko oyo maboko na moto azali kolela zambi makambo salami na kati ya moske ezali ya kolakisa na bilili te bato bakatani makolo bato bapanzani bato bakomi biteni biteni ezali makambo ya mpasi pe mawa oyo esalami na kati ya moske oyo bisika bato bayaki kobondela ala na boye bakambi ya bikolo ya molongo basengeli kosala nyonso mpona kozongisa kimia kati na bikolo zambi na ekolo israyele na palestine bato ebele basili kobongisa bomoi na bango likolo ya bitumba ndenge moko na ekolo russie mpe ekolo ukraine bato ebele bazali kokufa likolo ya bitumba na république démocratique du congo kutu koloba te ekoma lokola esika oyo bazali koboma ngombe na bantaba tongo mpo kabutu moi makila ya bato ezali kotanga mingi mpenza na ekeke oyo likolo ya bitumba tokolikia te organisation des nations unies ezali na nyongo ya kosala nyonso na ntina te kimia mpenza eleka kozonga kati na bikolo kimia ezonga kati na bikolo pamba te makila ya bato ezali kosopana tongo mpo kabutu moi ezali makambo ya mpasi mpe makambo ya mawa lokole ya kongo ndakisa ya mbongwana bandiko balandi tozonga nikolo congo démocratique mingi mpenza na quartier kingabwa epai wapi spécial kermesse la ville est calme ezali bongo kosalema tolanda bilili bie